mbote na vino sito batu kaza hivyo landangai deona wala sebende balamba kamatesu na ochangwe loko te mbisi te musuni te o eza madesu laksibino na ochango tomata konsantre na ochango ai ya chip na ochango pe ai ya mbuma o eza litungulu o eza all purpose o eza jambo o eza magic keep magic o eza muscat o eza mafuta kukotia huile madesu o nateka kopo moko nalamba madesu o tifera nasi nalamba nalamba ote nalamba ota tifera na tie kopo moko ya mai madesu o nakotyango kaka tomati ya concentré garden ai ya chip natyango litungulu na kip maja magi naolamba ngo sa musuni sa mbisi oyo eza litungulu moko na tie imagine bale sikona tika ngo etuka na ye na kopesana bamiti kombi esali ezotyango na moto sikoyo oyo nazotya eza garlic ya chip natyango lutu moko oyo nabakisa ya li garlic ya fresh oyo natyaki lutu moko ya garlic ya ai ya chip naye kotya de ai ya mbuma naotya yali tomate ya concentré natyango lutu moko natyango lutu mibale nayesebi na kolamba ngo ndenge mosusu oyo eza sosi ya kolia na jesu na tyango ne litwa lutu madesu esalaki 1h30 na moto tande na tie sose sose oyo esalika 5 minutes madesu na tyango mosuni te mbisi te natie de matungulu de ai na 4 lutu ya tomate na ai ya concentré nalabaka balamba ngo nde mosusu natie jambo kaka moke mpo natyaka ngo de kip magie madesu ivo ebeli donc na moto po ebela esali kaka 7 minutes sikoo naotyango na sani